D'abord soki ekozala mot ya liboso bakozwa ya Pavodi, ekozala nini? Pavodi Lendo, retro à Quartier Latin, donc Pavodi Lendo auti Liberia, donc Kano. Ah! Donc annonce oyo mpena ngai nauti osala awa keno la patronne est le puissance cheftaine patron ya groupe na ye, eza so bongo te? Non, Pavodi Lendo ye yo mwana Kofi Olomide, donc mwana Voama, donc rétro à Quartier Latin quoi. Donc na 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 Liberia banini, donc na mboka malili trop trop, donc kuna mingi mingi anglais banini, donc toti ba Jojo ya, donc Jojo ya déjà aza président na minute oyo na Liberia. Il y a ba 8 mois, 9 mois passé oyo oconfirma na émission na nga, oza susu danseuse ya Kofi Olomide te, mais okomi ex danseuse ya Kofi Olomide. Mais moi nazongi deya sama kola papa na ye, c'est tout. Est ce que makambo nalobi na kosi? Non, kosi te, mais moi nazongi déjà sama kola papa na ye. Osalaka mpe orchestre na yo nde na yo kaka kozala leader est difficile, hein? Ah, eza facile te. Ah. Eza vraiment difficile et tout banini, mais Quartier Latin nde makambo. Papa, please, est ce que ebike na osala émission? Ah, est ce que okofanda calme kanda osala wana? Est ce que okofanda calme ngai na osala émission? Ok, voilà, please, nabi please, ngai nayebisi yo please, nga ngai nalobi na yo please, na osala émission, d'accord? New Jack na Matonge, d'accord? On comprend yango sikoyo lelo sikoyo. Voilà, merci beaucoup pour la confirmation, please. Ok, merci beaucoup. New Jack, New etalanga talanga na oboka o New Jack na Matonge, merci beaucoup. Nayebi soki nabwaki yo ti nga nabwaki yo, est-ce comprend teke nabwaki yo carré? Merci beaucoup. Alors merci beaucoup, mesdames et messieurs, comprenez que non, toza awa et puis voilà, donc bo excusez biso. Alors Pavodi Lendo, bato tu balingaka biso. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka. Batula mpaka bamona mpele fe bana poto baotu balingaka tonton de la presse Juvenal Kibala, garçon très bizarre aux événements brusques, dangereux et suspect. Boyebi que non, le professeur des élèves azalaka wana juste mpona kosalaka cop na ye, malgré bajaloux babima mpena mwa trop, mais tobangaka yango su te, tosalaka mosala na biso. Alors lelo nazongi su na Quartier Latin, bato ebele bayebi badanseuse tout ya Kofi Olomide, bato misusu mpe bayebi bango te parce que bazalaka trop réservé na makambo ebele. Mais oyo na représente lelo, je ne pense pas kaza inconnu na bandako na bino. Pavodi Lendo, bato ebele bayebi Pavodi Lendo, ex danseuse ya Kofi Olomide. Ye moko kuta aseki déjà. Alors asala déjà mouvement na ye. Jour d'aujourd'hui, nous allons essayer peut-être toyeba akomi na niveau nini. Est ce qu'akomi na niveau oyo projecteur ya Europe? Philomène Lumingu, la diva congolaise de Bruxelles, la plus jolie dame de Belgique, ma Philo ya ba Lumingu, Lumingu ya ba Philomène, akosepela to akoyeba te. Alors Pafodi Lendo, à qui n'a invité na plateau nanga avec beaucoup de joie et beaucoup de bonheur, mesdames et messieurs, fais bisous à tonton Juvenal. Ça va? Ouais, très bien. Très bien. Pafodi Lendo. Ouais. Kozala patronne ezalaka nde boye. Ah, par rapport à la Tino. Alors na bato tout voilà na Juvenal Kibala, tonton de la presse. D'abord soki ekozala mot ya liboso bakozwa ya Pafodi, ekozala nini? Pavodi Lendo, retro à Quartier Latin, donc Pavodi Lendo auti Liberia, donc Kano. Ah! Donc annonce oyo mpena ngai nauti osala awa keno la patronne est le puissance cheftaine patron ya groupe na ye, eza so bongo te? Non, Pavodi Lendo ye yo mwana Kofi Olomide, donc mwana Voama, donc rétro à Quartier Latin quoi. Donc na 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 Liberia banini, donc na mboka malili trop trop, donc kuna mingi mingi anglais banini, donc toti ba Jojo ya, donc Jojo ya déjà aza président na minute oyo na Liberia. Est ce que okopermettre nga? Tomataka mbamo likolo. Ouais, mata nde omesana. Ah, nde na mesana. Merci beaucoup, yango problème te. Nga na yo, il y a quelques mois passés, yo moko oannosaki oza sous danseuse ya Quartier Latin te, okomi ex danseuse ya Quartier Latin, oui ou non? Na danseuse ya Koffi Olomide. Ah. C'est là. Bamosusu question na otuna yango bien te, hein? Po Willy Musheni ero akoyeba te na Chims Kabengele na Junior Molenge. Oyebi ke nasala no émission ya ba 8 mois, 9 mois passé, oyo oconfirma na émission na nga oza susu danseuse ya Koffi Olomide te, mais okomi ex danseuse ya Koffi Olomide. Mais moi nazongi deya nsama kola papa na ye, c'est tout. Est ce que makambo nalobi na kosi? Non, okosi te, mais moi nazongi déjà nsama kola papa na ye, donc. Osalaka mpe orchestre na yo nde na yo kaka kozala leader est difficile, hein? Ah, eza facile te. Ah. Eza vraiment difficile et tout banini, mais Quartier Latin nde makambo. Quartier Latin nde makambo. Ouais, Quartier Latin nde makambo. Alors na bato tobala na biso, Pafodi Lendo, d'abord, eloni ne pousse de plus après savoir kokite, parce que bavideo ezali, bato balandaka yo. Eloni esali ke ozonga Quartier Latin, eloni emotive yo de plus? Mpona se retrouver te, mpona se retrouver te. Donc tellement on se retrouver te, il faut nazonga pene esika oyo nandopema na kimia quoi, nando se retrouver, donc yango wana. Ose retrouver te par rapport ke ose décidaki okoma el patronne, omoni ke donc osala groupe eza ntiaka te. Naza déjà la patronne parce que naza na latino. Mais ntango olobi ke ose retrouvaki te, ose retrouvaki te parce que odécidaki osala groupe? Ouais, na se retrouver te, namoni non, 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 sombrier, donc il faut nazonga kaka. Ah, nde. Ouais. Oconfirme nga mpena lelo ke faut topesaka big félicitation kasi na Koffi Olomide. Na baclaudia Bakisa oyo bazalaka bango moko base décida ya kozala patron na groupe monene, kovoyage, balorette la perle, bamege 30, omoni ke kosala groupe ya blague te, hein? Ouais, blague te, blague te. Donc, Depuis ozongi Quartier Latin, ça fait déjà combien de temps? 4 mois déjà. 4 mois déjà? Ouais. Ozongi Quartier Latin yo moko, okendaki kolela susu epa président na yo to babengaki yo? Non, non, nga monaki nolela so baboss nanga. Ouais. Sopi yo. Mais Yo bongo na biso. Osisa yango. Ozongi parce que oyokaki ke badanseuse oyo banotya yo panzi pression balongwaki, yango nde esalaki ozonga Quartier Latin mpo tere etikala ye vide? Non, n'importe quoi. Nga nazoyaka déjà, bango baza, donc bango bakite nde nga naza wana. Oza si? Ouais, donc bayaka, nga naza, tobeti na bango concert, tosali na bango clip, après babuzoba na bango nde balongwe, donc même pas. Babuzoba na banani? Badanseuse, otangi nkombo. Atangi nkombo motu te. Tonton Juvenal, Pafodi, mwana Liberia quoi, dans aussi Liberia et tout, bana poto, donc mwana ye quoi, azongi sur latino, donc nauti Liberia na président na nga voi Makofi Olomide, babeta likofi te, donc nayebi ke ba New Jack baza wana, matonge ezoyinda mabe, azulu le blanc pur vieux propre Eric Buka 4 nsima akoma nde 10 nsima, tikela bango bazwa. Pafodi, bato baolanda biso baya bebwele te. Ayo ozongi Quartier Latin, eza mpo bakangela yo toujours comme d'habitude nde bakangelaka bino, to cette fois-ci bakangela bino te? Mais veille oye ah, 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 veille na nga naofutela, naofutela ana oshwe ana matonge, bakangela biso ndeni. Awa yo ozongi, eza ke na bavoyage bozalaka na temps ya kosolola te na badanseuse mosusu ya groupe mosusu, na bamusicien na bino moko bozalaka temps ya kosolola na bango te. Cette fois-ci osolola mpe na bamusicien mosusu te? Oh, na ndeni oloba twaka temps osolola na bamusicien na biso te, na ndeni? Oconfirme biso kaka na émission oyo osala, oloba na biso ke non, patron na yo Mopao alingaka te badanseuse na ye basolola obe bazala baami. Na ba musicien ya propre groupe na ye, parce que oloba yango na émission oyo osala na yo. Ah bon? Okoconfirme biso ke na émission oyo osala, oconfirme biso ke bapesaka bino espace te ya kobima. Non, non, ve d'autre part, président na nga aza na raison ya kosala ki amitié ya mwasi na mobali mpe ezalaka mpe te. Mwasi na mobali jamais bazala bacamarade na mo bandenge moko boye, na même pas. Siko nga na tozala bacamarade. Wayo ave na nga Juvenal, ave na ngai donc tosala mpe mosala moko te après tout. Donc tosala mosala moko te otu banini, donc eza nango bongo, aza na ye na baraison na ye, ma ndenge mosusu oyo ozomemela yango te na tokozala mpe baninga te na mo bandenge moko, po ye aza musicien, nga na danse. Tozala baninga mo bandenge moko, baje babuzobe ya comprendre soit baza mambo ezangaka te mo bandenge moko alingaka ke mwasi fo ozalaka mwasi. Mais qu'est-ce que fait soki danseuse alongwe Quartier Latin, bakoma oloba mabe ya Koffi Olomide? C'est dit à quoi? Bon, par ndesi mabe nini? Ndesi onga aloba? Nalobi yo te, mais pourquoi ezalaka so danseuse alongwe Quartier Latin, mabe to ya Koffi oyo ezalaki caché, bato bayebaki te, ebimaka na poisa? Tout ça, c'est dit à quoi? Donc même bato baolanda biso bayebi ke Kofi aka Kofi, bayebi kaka aza kaka grand mopa wa Kofi Olomide, aa na mbongo atututu a nyonso. Donc so oleki na TV, fo oloba mabe mo boye na ya lokuta na esolo, yo nde oyebi. Donc okosa, okosa te, etali yo. Peut-être ozoluka bato basunga yo, peut-être ozoluka ke non, na mouvement mo bazwa yo et tout par rapport à wana, mais sans wana. Donc nayebi te, mpo ngai naloba mabe ya président na nga te. Soki ndeni, non, naloba yango te. Kolongwa ya Pamela na Lilas na Quartier Latin, c'était dit à quoi? Nga nauti Liberia ve oyo na babilonga na nga mwa Liberia, nauti Liberia mpe naomata lisusu biso na latino pepo toaka bo ve. Nayebi na ngaki bouti Liberia, botosala propagande ya George We. Ah, nga nasowa na yo vraiment. Eh, nga nauti Liberia, eh, ata yo moko nga nauti Liberia na voyage. Nayebi ke bouti osala propagande, soki propagande te ya George Weah. George Weah abimi, ekoempêche biso te mpo topose question. Mais nga nazali, naza bango te, na mitema na bango te, nayebi makambo na bango te, nayebi vie na bango te. Donc ntango alongwa eza kati na ye. To ntango oyaki quartier te, ayaki na motu te. Donc ntango alongwa eza ye moko nde moto alingi alongwa. Donc oyeba kati no nde vie ese nga nayebi kati no te, mia nayebi yango te. Donc bamasolo oyo tu bapamela na balilas babetela na micro na nga ke vie air mo mpena bloka bino na ndenge age bino tu bwaka bamare na ndenge ya masolo ya nango lokuta. Ah, même pas. Ah, bamare nde nini? Mare te. Te, na ndenge nini? Baolanda biso babibwele te. Nayebi te, mare na ndenge nini? Mama bana oyeba te, mare na ndenge nini? Mare par rapport à mamat, par rapport à mama. Mama na mwana na nga bébé Paradis, bambota trop mwana nga kitoko, donc c'est tout. Aconfirma biso ke non, bino kuna nde wana bobimaka te, bakangaka bino. Donc alinga mingimingi badanseuse. Surtout nga mpena nalingaki mpe trop, nasepelaka na ye ota liboso bakokisi na nga mungwa. On dirait nayoki te. Olobi nini te? Yo répondre nga nini? Yo olobi nini? Nga nalobi boye, nasalaki na Pamela abike no fi alingaka alingaka mingimingi badanseuse, batya bapima, alingaka mingimingi kota mungwa, batya batomate, makambo tu. Babi nde nini? Fi alingaka alingaka mingimingi badanseuse, fi alingaka mingimingi batya batomate, batya bamatungulu, baépice, tout consort. Ndenge Pamela arépondaki na émission na nga, oconfirme biso ke vie alingaka mingimingi badanseuse. Bon, nga nayebi wana te. Nga nayebi ke nga nalingaka lingaka nanga mingimingi Kofi Olomide, nalingaki trop kota liboso bakokiselanga kaka mungwa, c'est tout. Merci beaucoup, bato na bandeko bacomprendre siko. Merci beaucoup. Alors Pafodi Lendo, bouti Liberia kosala propagande ya George Weah oyo abimi. En fait, aza déjà na 90% d'être président ya République ya Liberia. Alors c'était comment par rapport ya arrivé na bino, accueil na bino na Liberia? Na bana Liberia basepeli trop. Taka taka mboka wana, donc mission liboso ya na Congo akendelaka Kofi Olomide, mission liboso mpena beta na Liberia, c'est Kofi Olomide. Donc coup de chapeau ya mon boss. Donc merci beaucoup président, otomonisanga Liberia. Donc c'est bon, salinga déjà bien. Donc Liberia bayambi biso kitoko tellement, baokamwa bato batala na TV. Donc même na aéroport balakisa so tayo tayo, baolakisaka biso na batelefone, bona tosentir ke batalaka biso, batalaka Kofi Olomide. Yo basengaki Ah, grand, grand prêtre ayaki kobetela bango kuna dans cette Namona ba photo koki na ba acteur nigérien bango tout. Bango nde baolela bakanga biso photo. Oh. Omona wapi na biso croix te donc tokomi tolembi ba photo bayaka donc eh, non eh, malheureusement anglais na invité si te na biso moka plus plus nazokoka tolembi ba photo tellement otala biso na tv biso totala bango donc e basengeli bakanga biso ba photo et tout bani. Alors Quartier Latin pour l'instant dans sa boss Niatakans ozalaki single ezalaki par rapport mpona kosala plaisir ya bafanatike oyo tu balingaka latino. Alors cette fois-ci latino, oh, na latino wata plus Quartier Latin ezo préparer nini mpona bafanatique tout ya la bonne musique? Donc euh, bamission na biso banda na album na bango, donc euh, président apesa même biso badanseuse chance oza na nzembo noyo tie banini mwa voco mwa nini, donc eyakala te. Yo mpoza na vocal? Malheureusement na na nzembo te, naoluka vocal tozango kopesa nga nazwa ata carte. Mais yo oloba na biso kozalaka chanteuse, otika makambo bino okomi chanteuse. Te, nabaki nazoluka nakoma chanteuse vo eza te, nga danse trop trop. Badanseuse nini oyo ya Quartier Latin lelo bakoma bachanteuse, baosala fierté ya musique congolaise? Patience Bembo, pachanga bambota trop dans l'effort. Badanseuse bisière automatique na kati ya baparis, babisière na biso akangi partout wana dans danger. Badanseuse nini oyo bazalaka na Quartier Latin lelo balongwa, bakoma kosala soni ya Quartier Latin? Baoyo osali na bango émission, soni. Pamela Bengongo na Lilas. Soni ta surtout ye ake pa faire abina te, aovoyage te, omata podium te, wawa. Pamela obina te? Oh, ma abina te ve abina te, bato bato bayela so banews nga aza awa na oshe, bango barepeta awa na inde 3, bayaka bayaka banews e danseuse na bino wana azobina ata azomata ne podium te, e concert kuta aza te, ngai bayoka. Poani? Ah bon, ayebi mosala te. So ayebi mosala te, Koffi Olomide azwaki koma, Koffi Olomide akorecrute danseuse oyo ayebi mosala te? Na mawa ve mawa. Ah, président amuta mawa, amuta mawa, akoka te, amuta mawa, akoka te, soki okeli mawa moki osouffrir, azwa osatya wana. Seke bino tout. Même so aye azongi, Kofi azongisa na ye, ayokela bato mawa. Seke yo mpe bazongi so par rapport a mawa. Wa bosani muta mawa, komona te lelo nde eza image ya Koffi Olomide yango, donc amonaka epavodia olokota lokota bamatiti aosenga, donc yango alinga yango te, yango zongi. Soki ozala na trois danseuse oyo oyebi lelo oyo baosala fierté ya badanseuse, ekozala nana nani? Mamie Tazoma, Mamie Tazoma, Nasimuzi, Patricien Apataki. Pourquoi Mami Tazoma? Ah, ye aza na oyo olobela te, eya kuteka otunanga pourquoi aza ade ayo olobela te, donc ndenge na boye mpoto babeti da maboko babi bravo. Kolungwa oyo olungwaki Quartier Latin ezali kokende baokese mosusu esimbi te, yango oke nazongaka palais. Ve na ngai ebi wa mystique, ngai naotunanga malili bani ve nakoko te, même badanse na boye na mouvement nini ozwa ye. Ah, tosola bien. Tosola bien, tana nde naza. Yo oyebi Nzambrota? Nayebi te, danse na boye ozwa ye wapi? BCBG bali. Nani? Oh, n'importe quoi. Na bana otangelo badanseuse. N'importe quoi wa. N'importe quoi. Wa. N'importe quoi. Na mouvement nini ozwa ya par latino? Ah, nga omoni latino so de omoni déjà danse olika e wana danse za Kofi, donc toyebanaka. Boyebana na ndeni? Boyebana na ndeni? Po twakaka mystique kata nini naza, donc so omoni ka e wana latino, e wana latino, donc mystique ve. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Merci bato tout balingaka Juvenal de la presse ya batonton Nicolas Mosombi nayebi te par rapport ya timing, par rapport ya timing, bato tout balingaka yo bako retenir nini par rapport ya interview oyo tosali? Donc bako retenir kaka Pavoda azongi Quartier Latin, donc aza nde kaka na se makolo ya papa na ye, donc soki nalongo eseke il faut na bala, soki nalongo il faut na bala, mais nana na latino, donc Libala sikoyo nao te? Te. juve nana na latino. Ah, même ata bibi yo wali bitalo na la joie pichu na mado na basi mo baka ya pembe baka na Bruxelles kan ndeti yo ba checho lumingu ba Mélanie lumingu ba Emma lumingu ba bino tonton juve dans ce on osalaki na émission tosepeli na ye makasi topesa ye junior molengi. Oh, mystique, ah, non, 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 libala, non, t'es non, bina. Obina, non. Non, va plus en 2 ans, 3 ans, c'est bon. Merci beaucoup. Plaisir, il y a trop. Ya koyamba Pavo Dilendo. Esali mpe plaisir na bafanatike ya Koffi Olomide ya quartier latin. Bato tu ah, bato tu bana mposa contacte bakosala koma. Donc moto tu alinga ngai, donc ozwa numéro na ngai. Donc so olinga ngai te, kozwa numéro na ngai te, bongo mpe nalingako te. Donc ngai naza na ngai te, olinga ngai te, ngai alingaka non, ngai alingako te, bolinga ngai te. Donc so olinga ngai te, kozwa numéro na ngai te na ndenge ya bien, na ndenge ya calme. Donc numéro nango betika ya Willy Musheni, ye code mondial, ah, plus 243 89 63 23 006, plus 243 ya Willy Musheni, yango wana te, 243 ya Willy Musheni, 89 63 23 006. Mare na ngai mona kati ya baparis, akimisi caméra nakokoka boye te. Mare na ngai na kati ya baparis, donc Pasi Ngindu, mama Helene Ngindu, semeki na ngai moko, Trésor Matondo, Fredi Mokwa, Nadine Talo babi na kati ya États-Unis, sere na ngai osanga babie wester na olemba ser lembisanga na olembi wester, Nadine Talo, mundele Talo, e sere na ngai nakoti ndako bofutelanga mbamo 4 mois, ah non non, naokoka te. Nadine Talo babi Patu Kashama na kati ya baparis, Patu Kashama, Jean Kashama, Fredi Mokwa babi, Blaise Bekwa, Blaise Bekwa pire ve ya Bavodi Lendo, Blaise Bekwa babi 5 akangakanga bango tout, babosani te 4 Simeric Buka babi, mère Clara de Bruxelles, mère Clara de Bruxelles, nabosani bino te ba Zulu le Blanc, donc Zulu le Blanc, banu Jack na kati ya na kati pene ya matonge, banu Jack ya matonge. Comprendre bien passage na yo na émission oyo ezaka ya koconfirme bafanatike oyo tu balingaka quartier latin. Ozongi, balingaka Pafodi Lendo oyo batala émission ya ngai na yo na bana osho balingaka Pafodi Lendo. Donc Pafodi Lendo déjà azonga latino, la fraîche ya ya osho etaka Pafodi bayeba ya meki. Merci beaucoup, Pafodi Lendo. Ouais, merci beaucoup. Donc bisous bafani tout ya latino. Merci beaucoup. Yaka olingi nini? Bon, malembe malembe malembe, wa liboso na nga carré. Bon, malembe. Omoni biso ponde mama yo telema boye, omonanaka ti mpo omoni biso toa new jack na kati ya couleur. Bon, mingi ya oloba ete trop parler kesu emanga ebele maaple. Trop nini? Trop parler kesu emanga ebele maaple. Tolingaka toloba makambo oyo esalama au juste au point. Danseuse oyo akafukafu auti Liberia, amutu te au point oyo bakobetelaka masolo na kati ya baquartier la te, au point mpo aza mutu moko bo abanda kobeta deya nguba. Ntango nguba etetama ebima na kati ya poso, ete nguba oyo balongola poso boye na maboko ya nguba oyo ebima na kati ya poso. Donc toteta yango boye ndenge bongo, fosala na baprincipe moko oyo otetela yango mposala nini nguba ebima. Oyebi zigida? Zigida esomba nango zigida nde Fabrikas abwaki mbe zigida te comme tel. Bato nyonso bazala na zigida mpo ekata bato maboko, mbe Fabrikas amona yango te, mbe zigida eya na bakolo nango. Mbe mwasi kitoko azali danseuse ya solo oyo abina, mwasi ya pembe aleki badanseuse nyonso ya Kofi te oyo tokoloba mpo mingi ya oloba ete topaleki eti manga ebele ma plembe. Topesi kaka ve na biso Rambo azala honnête comme tel ndenge azwaka charge na ye lokola papa. Merci beaucoup. Abatela mwasi kitoko mpo awuti asali eloko moko boye ya bien, azongi place awutaki, eya lokola ndako. So olongwa na ndako, ozongi na ndako, papa oyo abotaka bana alemba, alemba mpe bana te. Merci beaucoup, Tokomi Nasuka. Merci. Hein? Ok, merci beaucoup. Fais bisous, tonton. Ouais, c'est Merci. Merci beaucoup, Juvenal de la presse, mesdames et messieurs. Un réel plaisir pour moi de vous présenter Pavodi Lendo, danseuse de quartier latin de Kofi Olomide International. Nous disons un grand merci à tous les abonnés de Lenga Congo TV officiel, Baotou Bazaki, branché sur Lenga Congo, pour Rolanda, Bisso à travers le monde. Bibio Ali Bitalo, la joie Pichou Amado. Nous disons merci à toi, Julie Moucheni 001, code mondial. Pourquoi pas Chims Kabenge, le papa d'Abraham. Nous disons merci à toi, les contestables et la femme aux classes mondiales. Philomène Lumingu, Lumingu Philomène, projecteur de l'Europe. Et pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle Balachou Magui la balançoire Nico Mokonzi bateki ndoki basomi nganga basala eloko te aveugle na baba bakolia na butu kureke na na koyebisa bino ke kureke devoir à domicile boya tonton de la presse ya ba juvenal ya baki Balachou ya ba emeris na ba exaucé okobese cadavre boucle nde tozolokota papier elenge ya kongo glodidi ya sika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kata.